nini président loba ministre boy sango mais pona nini bayindo babungisa bonzambe na bango natina nini c'est comme Mobutu akimaka moka libala na motema bien reconnaissant nombre de pesa lumumba boka nini wanga ezali kambote oyo okoki kobaye poko ebisanga na faire déplacer yo yo za pembeni na ngai tant que mwana na nga mwasi koloba ke na faire voice yo pour oza mal à l'aise na Dave to et pas maman non Sylvie. Non papa, c'était que pour na Dave, so pour na maman, non c'est pas ça. C'est juste une qui les place mon à l'aise parce que non mon a comment na papa na ko kasuti. Na so na poso vanda ati. Mais problème ezanini lobela nga pona yeba. Tango yozo bombe loko yo izo déranger motema na yo. Olingi okufa na yeba tina te malade te loko te pour lelo batu bakomola la kaka boye alali ya kufi. Mais problème akufa le yebani te. Ozo mona te sangwa mama chaque ndenge bouger biso montu. Samedi azalaki na batu bien, dimanche azalaki na batu bien. Mais lobi mardi ya kufi. Ce problème na weza ni. Naza problème te. C'est juste na boyike yo na mama bosa so bien te pour nanga. Ou bien que pour yo na da beaucoup ma boy pour na ki Jessica Salebe non papa. Naza pour ça na longa na ana kimia na tika yo pena mama na de boba na kimia. Pardon papa edenga. Pardon. Jessie. Nakanze ko kozala malamu pona ngai pour ebisa na vérité. Lokolo zo bomba nga moko na zo ebisa yo. Dave alingaki ya saloni. Yo na Dave relation ekoma ndenge. Aza frère na c'est tout. Aza frère na yo. Ou azosanga na ndako awa yango frère akosala passer comme Dave abanda kwa kokengela na chambre. Pardon. Téléma. Asa mobile na. Tona biso ba tambongo te. Tona biso ba tapasi. Nandimina fona na passe na biso na leki na ngana biso téléma toki. Téléma ni ma dégoncer s'il te plaît. Nali juste na aider s'il te plaît. A aider kinga s'il te plaît ya pardon. Aidez-nous au moins pardon. Na boy, le quoi aider kinyo. Na boy. Kolanda oti na douche. Relation nini oyo bokoma ko passer bino mibale. Yebisanga. Papa. Naza ilo moti o sala ki entre ngana Dave na ko sala moti parce que aza grand frère. Sikoyo ba oyo ba ko yebisanga yi bazolo ba pona ni. Ba nani papa ponga na yeba mambo na te. Camarade nona. Oyo kende ko lobe makambo. Yango ndolingo kimana ndako okolongwa wate bangonde bakolongwa po bakutanga na yo soki boza na relation moko ya anamoureuse yo na Dave na ebisio esuka lelo pona nini koluka kobima mwana mabe na kati ya ndako nga naza papa na yo eloko nini ezangi po oyebisanga makambo nyonso ozobombelanga pona nini Bon, ma biso sala malakati ya ndako yo. Mais ozana nga tete na yo, olini koloba te. Pourquoi? Pour ma maman sous na émission ndima nonga tu na ba devant ni soma ndolo ba muka chaque fois na ebisa yo papa. Naza pour cette que ba tuba kuma ndako ma laisse pour na ngai bo biba na maman pour na ngai. Mais lobela nga na yeba. Papa je veux que na kendi plus mo na oza à l'aise papa.
Ouanga. Oyebi ke papa ni maparo. Obomba tiwa. Nyonso na lobi. Olingo lobete. Eza raisonnement kaka bato bazokanisa mpona yo. J'ai pas dit ça, j'ai juste dit naza pour ça que na longwa a papa. Souci na na mwana, c'est tout. Kota la chambre. Olembi na umeli nazali bakusa bazosa naza kopresse na okende na osonga nalobi ndenge na invité yo toza na nini sorti moko tokenda beki moko nga na bakopine nanga maintenant nalingaki yo kozala donc yo oza invité nanga spécial napekisa yo mambo rêve nde olata catalogue olata nini catalogue olata nini pesanga na lobi Qu'est-ce que ça fait? Ça, comme ça, on va venir là, c'est ça. Bon, tout qui est d'abord, on a apprécié, la tique va venir. Et là, on a un bon ah, il y a ça. Check. Nini? On a fait voter ni Obeli. Check nini? Check. Nini ozole la boue nini? Hein? Problème nini? Tu connais la boue ça m'a passé nini expliquer les nini? Ça pour ça blanche. Allez cahier. Tanga. Check. Ils ont mis la noca pour la moi c'est la soie qui blanche. C'est que vous avez ça mis sur le problème nini. Mais tu cahier nini na yo vous mais l'on ici la raté check. Moi c'est la ndomba que bimalande konae. Yo so trouver moi normal. Check na ki chassa o basi basili to na Congo oyo. Ni comme nini moi la maman nanga oyo so problème na motema pamba. Basi kitoko o baleki ku blanche wana bazali. Obengolanga Cheki, eza nini lo ni esi la kate. Film escoute bande kata ne si la poni bolingo ele ko si la te. Hein? Uko ta choc na motema. Opia na pe pasi. Check. Check na lo banu sa motenga. On continue kolela. Pona mwasi. C'est que les bons matonines, excusez ngai. Mona moi so bien sira bimaka na frère na ye. Ya yoni na kati teki na ngai. Basi basilite mona mama na ngai. Olingo zo malade na kata motema na to na nzoto na yo. Opesa ngai susu pasi. Eza nini yango? Tika makambo. Soki zo benga ye, azo yamba yo te. O tiki na yo. C'est que moi te kalingi yo te. A continue bolingo na ya na yo. O moi te kalingi yo te. Po bando bande ko benga ye. Ayamba ka o te. Ataka so c'est un jour moko, deuxième jour, oyo luko. O moi te ka oyo luko te. Alingi yo te. Yo moko mo lango te. Mboka nini? Président loba ministre boy sango me pona nini? Ba yindo babungisa bonzambe na bango. Natina nini? Sylvie, oyebi ke oza maman wakoki kozala mama te.
okoki kozala mama mais okoki ko mériter te ya kozala peni na ngai Sylvie mais munene na yo okoki kopesa ngo poids tango bato bazobelela Sylvie Nkema parce que bayebi oza pembeni na ngai munene na yo so na kozala mama te seke na kozala papa ezo dépendre na yo mais le mal c'est quoi soki ke mwasi na nga moko na kati ya ndako azosala azolobela nga te ezokoma na matoyi ya bato Sylvie na koyebi sotika nasali nini bo nyonso ozosala ezokomela nasali nini kasi Kema loba te kolobela masese toyebi bien naninga masese te naninga mutu so aza likambo na nga aloba na nga donc yo vando tikinga mwasi no oyoka bata balabala balobi boye basongisongi ya quartier yo so mwana oswana mutu ya quartier soki ozalaki na motema bo mama lokola mejelokwa bosi mama na divine leke na mama bébé mavungo ya koyeba ko supporter bana yo kokai ko sala ngote te naza mbali lokolo yebi Jessica aza mwana na yo te ndokomi ko luka ko sala ozo so tanga koma meza ngolalisi misu na sa manette donc ye mwasi nga mobali nde na vano bona naza mbali te ozo mériter te ko za pembe na ngai tekema nazo ebiso makambo ata na posa lisungu taza na posa sesa nga lisungu non parce que kotala ba makambo komi ko sala ndenge ba mama bazalaka ngana kipaka ote na ndako mwana na yo ngana kipaka ete mwana na nga ya yote olobi yango bien ke momo ndongo kabolaka nani akabola mwana na nga ya yote olobi yango ko ke ba tina te pa na ngai Kema ngai nga sifi na za tina te te ongo benga nga ndako so ngo benga ngo ebisinga Kema no kende na kimia nyoso kasi problème na likambute netini oyo sala ndako oyo na mwana na yo nga sofandi kimia Kema za na pota lobisa nga ngana lobisa Kema yo benga nga tina te o konta ko benga nga tina te bimisa blona Kema bimisa blona nga na ke bimisa blona nga makambu Jessica zo biso yango na bata quartier te bimisa blona nga na ke nga na poso vanda asute na mobile boy yo benga nga tina te Kema nga Sylvie tina te nga tina te Kema satana nga Kema ke bimisa babali yo na mwana na kendo bimisa blona nga problème ezate to boma yo okufa sute toke wa mobaliti tokei bimisa blona nga te nga bimisa blona ndakute nga na bimisaka te nga babimiselaka nga po yebake nga na bimisa blonga moko te nga ne fo bimisa mpona boyake oboyi nga Kema ke bimisela nga Kema na bitema ke bimisa blona ndako na mone tokomosaka na nga yo be yanga tina te nga Sylvie tina te Kema telema ko osuksa mse Kema telema ke bimisa blona ndako Kema telema o telema o mwisi ko telemi o mwisi ko telemi ke bimisa nga bloko ke na simbi yo Kema na simbi pona ba ko makasi Kema toke ke bimisa blona nga toke mboka nini président loba ministre boy sango mais pona nini bayindo babungisa bonzambe na bango natina nini c'est comme Mobutu akimaka moka lipola na motema bien reconnaissant jusqu'à quand Maman na osala kaka yaya ta ezate ngala zo biso atako violer ye dav usokata mawate to bima mabonga oyebi Nasi mutazate na ndako tina oloba bon. Te mazate. OK, c'est bon. Siko kanga maboko vandi bu orizonini. Mamu songa na zo yebiso ça sérieux. Yo si maboko kangi. Est-ce que zalaka? Siko maman na tuna. Siko après avoir na violé Jessica. Siko na regagné ni. Toto regagné ni. Ya. Yo yebite ke lelo soki Kema kufi. Bon mais moi je tika Jessica ko yeba monte. Tata no tikela oni. Toi neloko. Maman, okozwa droit na opo ozalaki na papa Kema. Okozwa yango. Siko olingi su ninyo. Hein? Tazoba mwana. Tala zoba ya mwana. Toi nini na kozo? Tali musapi na moya on alias. Omoni musapi ezana alias. Tazoba mwana nzambe na ngai. Kema balanga mariage coutumier. Religieux te ni civil mwana. Omoni musapi na nga. Osoma mama na alias. Na kozo nini epi na boti na ite.
yo kasi lelo sokaka pure tema lali au moins nde bandeko ne bakobima papa bakangi nyonso engana yo tobimaka basaka bilamba moko sa pe ozwi na opezemi oboti na papa kema mabe peza polomba te mambolo wa mama no yangwana ita mono munina buzoba mulaya buzoba na acha mukyoso koma ndefo kwa tata mobimba yango comme commission bilobela on a iso yango sala ozokanga kopozela so ba question saleté il faut violer moi na Jessica est-ce que ozokanga bien so na lo banandi maka na yo kima oui ebi komona yo ntango nazoleka ozobelelinga na kamwa obike jusque là nga ezolekela ngai oyo te zoloba na oyo yo tokoma non on en parlera Moïse on en parlera oh mais siko ça naza na bandali epa na ngai nakomana na lese na mwasi na surprise. Et puis combien, depuis que je suis venu, ça fait maintenant qu'on a 3 mois ou 4 mois comme ça. Ah bon? Place Natika Kayo, ou place Natika Kamo. Et puis que na luka na ba niveau nyonso. Ni contact, na évité ceux qui ne peuvent pas retourner nani, na l'équipe na quartier. Chez nous là, place Topolena. Et puis que génération de personnes qui sont bango nyonso oyo ebaki ya kala wana bakufa epuis bamapango nyonso etekama oyo tu batika na quartier baleveni. Effectivement, parce que le monde n'y va pas. Nous sommes demi-parcelle. Je me suis retrouvé difficilement. Na kutalika na maman moko ya quartier. Il y a tout le monde qui m'a il y a longtemps, qui m'a kenda na place à kenda to yebite. Ok, je connais maman nani. Oya lupanga coin. Voilà, c'est qui encore moi la net ba ko sakane. Tu vas noter dans classement. Nani akoma soda Yannick Kouleta voilà. Akoma policier Yannick Kouleta sanga bantu wala. Ne dis pas ça. Oui, akoma na bana 4 ou bien 5 boye moi si na Fani Nzei. Monsieur on a ça na sécurité ya colonel Kasso. Ok. Oui. Comment on a peut-être tout écouter na kabina yé Moïse. OK ma dans sa vie. De voir vraiment beaucoup de plaisir na côté na yo puis je crois que ma souci monsieur dans la qui na mo et donc comment va ma fille? Oui, ta fille elle va bien. Vraiment ta fille Jessica Wanga. Soko moni lelo na yebite vraiment soka ko le soko niveau akomela ya koloba ke lelo so na présenter yo papa na yebite akolela non peu importe situation ndenge ni ko tali information ndenge ni ko yela moi ce que je fais merci à mon team licencié. Elle est licenciée à communication. Tu sais, ce que ça va nous non, ne me dis pas ça. Mille merci. Pourquoi? Non, le service que tu m'as rendu, garder un enfant, une fille à cet âge-là, les lots où ils sont licenciés, j'ai compris une seule chose. Moïse, il faut savoir dans votre vie, si moi Kéma suis comme je suis, c'est grâce à toi. Mais oui, mais pourquoi? Non, ne dis pas ça. Non. Non, nous dit. Oui. On a qu'à remercier Dieu. Oui. Parce que ce qui nous a fait, c'est que nous non, si j'ai parlé comme ça, parce que toi, au lobby, Soko Zalaki, Nzambe, or, ce qui les longs Nzambo et Bat, bazo respecter nga au Bat, bazo monanga na misu boye, pour la feste pour fanda boye, pour yonde moto ebaki ko pesa nzela ya fi, yonde moto ebaki ko fongolela ngai ba makambo malamu nazala.
Alors, et ça que ça soit dans le degré nyonso tokokai kokoma na vie, nga na kokozanga kozala reconnaissant de parce que c'est pour cela na oyo lobaki na nga na teki nini o nga na koyi kopesa yo esalaki te ntango opesi ngai wanga nabi te nayeba koprotege ye nayeba soki ozalaki pete na vie un jour tonga tomonana te un jour na nga nabetela wanga biso mais lelo lokola tokutani nanga mpe je suis émotionné comme je suis omoni adagio baloba na bafrançais oui. Le bienfait ne se perd jamais. C'est ça. C'est ce que j'ai vu aujourd'hui. Avec... Non, la évité c'est mon lit, comment je peux t'expliquer niveau, il y a les graisseuses en akatia monté manana. Moïse, je voulais te dire que sois toujours sage. Nazana Bakout Simo Sala. Non, comme ça. Moi, je ne te laisse pas. En famille. Non. Est-ce que ma course c'est important? Il y a collègues à rencontre de Kouta Nangolelo? Non. C'est vraiment un retrouvaille. Ce qui te couvre, effectivement. Moïse, tu prends quoi? On met la caca. Ça va nous répondre bien que mais je t'apprécie par rapport à ce que ça va. Est-ce que ça va nous répondre bien? Qu'est-ce qu'il y a? Je sais. Problème? Si. Je sais. Moi, comme on a dit, c'est très important. Moi, ça ne me dérange pas. Ben, mes amis. Ni comme on a quitté qu'on a eu notre souci à rejoindre vraiment, ça me fait trop mal. Parce qu'on a mon bâton, on va rejoindre peut-être à voir que chérir. On va pas cajoler. Parce qu'on trouve qu'il y a un bon. Ah, je sais. Moi, je t'aime. Je comprends. Et je suis vraiment tombé amoureux de toi. Donc, c'est pardon. Quoi? Comment ça, Annie? Vous avez pas besoin pardon, pardon, zonga pas sozaki. Si vous boyez point, attendez moi. Boyez point. Et de ne respecter yo, pardon qu'on a été que non. Na c'est l'eau moi ma bé, ou bien na manque comme que Jessica c'est. Tu sais très bien que je te respecte beaucoup. Donc zonga pas sozaki. Pardon s'il te plaît. Mais na lobby hein. Tu perds quoi en sortant avec moi? Ngana yo so bitu moi. Leki na yo. Est-ce que vous m'avez molo bananga? Leki. Na maman. Et de vous finir na leki no. Hein? Sans ce courage. Écoute un peu, tu oses me gifler? Oui, sans continuer en bas. Tu oses me gifler? Continue en bas qui ça. Ah, Mekana. Oh, le courage. Mekana. Yoka, Wanga. Si on prouver yo de quoi moi je suis capable. Nani. Moi non gifler. Moi non non la kisayo. Ok non la bisio. Non la kiso pour n'amba non nenga malembe. Parce que le colo meki non l'action qui suis-je? Mon guerre yo loki supporter. Si
la sonité. C'est là. Tu vas dire. Parce que vous devez avoir un sang. Oh, le putain, si. Moi, le Blanche. On a gagné longtemps. Et là, on a bien dit que Blanche est le boss. On a vraiment la senga bolimbis. Limbisa ngai. Limbisa ngai Blanche soki na sala ki o mabe na vie na mbomba limbisa ngai. Na maloba nyoto na loba pona bolingo ayo na tie. Eza place na motema na ya olimbisa ngai. Eza place na motema na ya olimbisa tie. Na buna kotala ba détail na loba ki boye na sala ki boye limbisa ngai limbisa pe tie. Tie azo kokate. Ba décision yo zweli tie tie azo kokate. Ngai leo na nzemi liboso na onyo tu na loba ki pa na yo. Na ona ebisa tie ki po na yo. Eza elokuta. Premièrement, grande sœur, son aïe awa, c'est par respect. Le respect, on a payé sa caillou. Il y a un longue ma plonge, on a dit que maman doit sala naïe avant mon cas. Naïe qui n'a pas mais il faut que ça rapide temps à réfléchir. Là, il faut que nous temps à réfléchir. Mais c'est quoi? Mais il tout ça la maman on dit ni quand la moko oh ils a priorité na bino tout ça la kango. Na chinobi pour na bongoté. Mais est-ce qu'on lobby pour la ndenge donc dans la décision pe mbala moko. Soit t'es fort ka qui soit qui a bengi au décrocher notre téléphone et yo kana pour ça motema na. Donc yé pas yo qui onga lando yo ka hein. Na limbisi mais il faut na réfléchir. Blanche. C'est qu'elles ont belle, c'est qu'elles ont dit, c'est qu'elles ont belle, l'estomac, sont cocatés. Moi, la maman n'a pas cocaté. Si on a du courage, on ne pas cocaté. Oh, t'as dit moi, la maman n'a yo. Donc, on va pas rendre compte. Non, Blanche, limbista. Ça va cocaté, sont belle, limbista. C'est bon, na yo qui n'a la maman, ça, qui est casse, na yo qui n'a pas yo. Merci, merci. Na comprendre. Et on t'y gagne, madame. Ça va, qui est malade, moi, Blanche. Merci. Osali choix na yo non tu na yo osali choix na yo oponi na obélis oyebi na mokili s'il te plaît s'il te plaît non s'il te plaît naza pour ça to discuter ebele te Blanche est-ce que koyoka nga loba na yoka nga check tant nazwaka tant nga yo sola na yo yo yebi soki ami na yo a dérangeaka nga tant nga check nazwaka tant nga ya oyebisa yo Blanche qui a mis na yo mtayebisanga ba vérité ya o se passaka entre yo na grand frère na yo tant nga check nazwaka tant nga ya ovandisa yo otalisa yo o nga nazala ngo posa envers yo. Est-ce que vous entendez? Mais si réellement c'était vrai, ndengolo bawana ke, ce qui y a solo vraiment, na mibalo baza ba reconnaissant envers bolamu moko, ate ebele ate ya mukie. Naza na posa yo salo rappel te mamu na salela yo, to na salela o boy non. Mais pourquoi pas au sala kete lo moza lo quoi piège ngana yo kanga bino pour que Nathalie say atikala ko lingote? Blanche, tu sais quoi? Mais bien sûr, faut nous en avoir. Je vais faire ça, non? Mais oui. Et là on a tourné yango wana. Et là ya ebisanga. Eza que soit zana bolingo nga tanga ebisanga vérité. Au moins Blanche, sozo se souvenir na tout non abiso, est-ce que ko ebisanga ba vérité à vie na yo? Otikala jamais ko zo terre ko ebisanga ba vérité. Pour quand tu basi nyo sata ba o batia bango la banda ko mibali na bango ba loba mibali na bango ba vérité, c'est ce que tu penses? Donc quand c'est vérité nyo so muto loba na o yango na des vérité, soko découvrir en côté oye bon yo olandi ye. Oye bi ba vérité ya vie na ye oye biango. On a eu vérité à vie. Donc c'est elle la femme parfaite. On a eu vérité à vie elle-même. Ah, c'est bien, bravo. En tout cas, Osaka Moutoué, dans peu de temps, on comprend déjà que Alinga Kayo. Blanche, est-ce que tu as dit merci. Mais il y a un jour, un jour à ta place, Nini Rosalaka. Na mabengi nyonso onga na sala yo yango ne bongani bolam pe bolam na nga nyonso yango ne bongani mabe. Je te remercie seulement mais na pesi oka merci pour ningo zala ina omema basaki na coupa muneno bando lata soki nga yo na place oke rolinga kuno lo baka je t'aime je ne sais pas nini so bakisela kaye je t'aime po omoni ata monde naza awa so naza na yo sentiment ona yo kaka parce que olinganga olakisanga bolingo mo boye
Et naza eloko moso na raisonner pas na yo yango esalaka na lingo mingi. En plus oza na kilo ya koloba nanga naza na bolingo mpo na ye. Bolingo yango osombi yango na wenze to ekweleli yo mpo yango ekweleli wana mapata. Olalaka boye bolingo ekweleli yo. O wana oke eza ya osomba. Tu as fini. Nasisite poso na bina bando nasilisa na otika na maloba mosusu. Soki ngai yo faut raisonner. Bola ne toko. Nzamba limbisanga po bakapela mutu bola muti. Bola ne toko. Je me rappelle déjà. Cantine bo sokolela ngwana bo sela basalite na yo grande sœur na yo aza kutu mwasi. Mais azota mobali te limbisanga me fona expliquer yo parce que muté malanga si souke komi na souka za mwasi mais azota ta yo soma muste bola la nango. Mais en tout cas merci beaucoup. Merci beaucoup. Na éviter na lobani mutu soka lingi batika kaya ke au moins de me rappeler. Na cité c'est belé. So na bina bandolo bati lobi tozaka ya hotel ma awa. On dit même peut-être que mon couteau a mais au moningai orgueilleux que tu es au bout des nailles. Mboka nini président loba ministre boy sango mais pona nini bayindo babungisa bonzambe na bango natina nini c'est ce comme Mobutu akimaka mboka ipona na motema bien reconnaissant. Président loba ministre boy sango mais pona nini bayindo babungisa bonzambe na bango natina nini c'est ce comme Mobutu akimaka mboka ipona na motema bien reconnaissant nombre de pesa lumumba mboka nini président loba ministre boy sango mais pona nini bayindo babungisa bonzambe na bango natina nini c'est ce comme Mobutu akimaka mboka ipona na motema bien reconnaissant nombre de pesa lumumba RDC loka makaspe tunangula bola na beto mais il m'a ninga bola le Congo ya Congo na beto le pays ne marche pas.